200 te 200. C'est 500 dollars. Combien combien? Oloti 500 dollars. Nga ya ya ngam na lokoti yango. Mama na yo nyama. Ozi combien? 200. Nga ba penga 150, papa na to pesa. Mabeza. Wapi? Wapi? Coupe. Nga na opia 200. Wapi? Nga na opia 200. Nga ozwa 200. Ozwa 200 na biso. Oza pe lote. Oza pe lote boye pe oza. Eh mama mama, bataseka bino bozwi mbongo eh. Fo bongisa. Osani. Nabenga papa. Osani na ye. Boye pe na boye pa osani. Nabenga papa. Nga na opia 200. Yo yo. 500 dollars. Ozwa 200. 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 Yo, ozwa 200. Ozwa 200. Ozwa 200. Papa, 200. Papa, ata yo moko. Karine, Karine Ekila. Sombe na nga boulot toujours eh, mosala nde mosala abi otelemisa bor na nga place natelemisaka pompon Babi yo akefungola aketelemisa bor na ye. bor na nga place natelemaka place natelemaka nakotelemisa bor nakofungola bor na nga Ah, akefungola bor. Eh, nakofungola bor na nga place nakendaka Bongo yo bor na ofungola mokoli. Mama na nga te mnalobi ye. Ye mnalobi. nakofungola bor na nga tala kaka Ah, akefungola bor na yango wana. Ya bakoli yango wana bozomona bato nyonso bomona bakefungola babor na bango. Bakefungola babor na bango ya mpe pakalobi bango wana. Afungola bor na ye. kasi moto na ndako te ya otemisa bao na ye nga na kofungola bao na nga mosala na biso ebandi malgré retard me tobandi Ok. Boyoki eh? Eza nga te alobi bien. Alobi bien ai. Donc on est ensemble donc nde totambola na biso kaka. Hein? Topromener toujours na kati ya quartier donc place totourner on est ensemble. Bafani nyonso tu bolingaka toujours baartiste na bino ya Congo. Tozali tosaka mpo na bino toujours mpo bosepela. Vraiment on est ensemble hein? Donc Karine Ekila alobi bien akefungola bord na ye. Donc yo ozozela nini sikoyo moto ovandi ofungola bor non Afungola ye bor. ai donc toujours ensemble popo oyi baloki nga te Hein? nini bongo tie ozongi avant wene mpo na ebiki ere oyo kozonga te bozongi ere oyo wana toso baluki nga mpe te Tuna biso devoir lobi. Devoir wana nakoki nango osala yango te. Batuni biso capitale ya RDC. Hein? Capitale ya RDC. Capitale ya RDC. Eh. So banda lobi batindaki oluzo devoir obombi yango nde kolia bafufu kota novelas oyo oyebi yango wana oyebi capitale ya RDC te mboka na yo moko ovandi oyebi ale pesa simba simba e eloko nini ya mpasi eza wana ale capitale ya RDC batindi yo yango le capitale de RDC ah nakoma ngo nga moko mpo omonake te Yo pesa ngo yo lobaka nga mona ma ko eza ma nini. yo moko koma capitale ya RDC capitale ya RDC Malawi c'est ça capitale ya RDC c'est Malawi M Hein? Malawi M quoi Ma M C I Malawi capitale ya RDC eh mboka elengi soki toke capitale ya Congo Brazza ezalaka nini capitale ya Congo Brazza eza Libreville omoni eza Libreville ah biso eza Malawi. Capitale RDC. Voilà. Imbécile.